Katalea News TV, vous s'abonner massivement, vous liker et puis vous s'abonner na Katia. Fanny Katalea News TV, wapi place beaucoup zala jamais déçu. Ba émission y a bien. Fanny Katalea News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny Katalea News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fia chochocho ndembo kananga. Vous s'abonner et puis partager. Beaucoup d'informations nyonso politique, musique. Vous s'abonner massivement na Katia Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fanny Katalea fia chochocho ezaka ndembo kananga. Vous s'abonner massivement. Yango moi on peut ça même conseil na bando ba landa biso kondimela nzambe pona mutu te ndima ndimela nzambe pona yo moko dernier muta c'est quoi na seku sa ko tu na bondela pona mutu wana zaki na ba uniforme na outil classe ba bisinga mutu a kufaki depuis tongo ba ki ba meme na morgue et puis ba yaki na pas pasteur a bondeli pona ye mutu ala mukite nde pasteur a yusi bango ça va bon c'est la to consulter nzambe soki mutu openza akufi réellement. Tant babenginga na yebisi bango nazali na nzela tant nakomi na nani na ndako ya pasteur batalisi ngai ndeko komone ser dokas na yesi bango bon problème ezate famille baza wana ngabe OK opesa nga mai bapesi nga mai na tiwana na yebisi bango nazoka nzala fona lia oh oui parce que na bonne déjà on sait quoi donc na luka ko saboter un peu kawana na mimizaki yango bapesi nga à l'époque je me souviens zaki fufu na pondu Nalia Fufuna Pondu. Donc, vraiment, félicitations pour nous la Kambongo. Et c'est un nano qui est quelque part dans sabotage, qui est dans le personne bloc. Tandis que Batbazaki passe à Bazou déjà le bico ya ndekona bango kose kwa na. Non, na mona qui déjà kose quoi. Pour tant na ya qui vision déjà kitaki qui est à la muki. Et tant on a zomi na ye na tie le boko na mona posoli 3 fois. Tant kose ba gangi ba o bakima pe bakimaka mais ba frère na biso bakimaka te et na bandi ko tuna yo nani nde alobi ngai muna sali boye ba mando tanga ba kombo ya famille na bango na bondeli Sœur Dorcas à la mukaza vivant tilelo vraiment merci beaucoup na koyebisana nous bango merci on a papa Bouboule merci beaucoup au sali au talisi qui est vraiment au mutama muta compassion mutamawa merci beaucoup. Au moins, moi, on appelle ça Sali Mabe. Bah, bah, cause à moi, on a moins gogo. Donc, on a mon qui a cause qui petit naïe avant de non parqué. Na pour na ton bakangiye. Na ebe ka obimana naïe. Obimane ouais ça moi corruption. Moi petit vanda pour moi le bakango. Aza petit na limbisi na ngai. Donc merci pour le akende makala bon makala eza punition eza na gogo atinda ki abi bon kende vana kuna 2 jours 3 jours lelo olité ya kanda za déjà abimi déjà za libre donc eza déjà signe moko ya bien donc biso ba congolais s'il y a problème to traiter biso to ba bantu so problème ezali to kenda mba on na l'état te to traiter entre biso d'alimiable to yokani mais so to yokani te nde ça va ke to kena na l'état mais biso to traiter makamunde na kati comme les mauvaises langues sont interprétées. Les alliés de Bonanalité à Kandazamutu. Azame peut électeur d'année à limiter tout à moi, c'est insemblable comme moi. Mais il passe à prison. J'ai eu à faire 14 mois en prison pour un bête message WhatsApp. Mais il y a plusieurs années. Maintenant, on a fait ça comme conseil. Prochainement, nous allons revendiquer. Vous revendiquez un moi avec beaucoup de gentillesse, beaucoup de politesse. Maintenant, je vais de façon mon côté. Il faut que vous ayez que vous finissez la suite. Et je peux se dire que vous avez fait un peu de temps. Vous avez fait un conseil. Mais vous avez fait un peu de temps. De la mission on a eu à où comme à lier pour pas dans la cité à outil dans prison après avoir passé moi ces jours à Mukekuna aye quand même pour que ça merci na tout ça comme on banga si na lobinanga vraiment na kokozanga te ko pesa kutu papa na biso chez Coco merci na kozali dans l'ensemble soutien ou une qui par-ci par-là na bande de nyonso
napesi bino mpe merci nzambe apambola yo papa Jekoko vraiment ngai namona makambo ebele mpona yo mpe na bande komitungisama nazomituna estce papa Jekoko abotama pembe to abotama mundu lelo mpenza naye koconfirme ke papa abotama pembe naza lisu na duti ya botya te donc de père et de mère de père et de mère ya pembe nzambe apambola yo papa Jekoko merci na bandeko nyonso merci prophétie kozanga te papa kaka kuna na kati ya prison ntango nalali nzambe azolakisa ngai papa Jekoko papa anu ezosila tozokamba na ville ya Kinshasa oyo ozokamba kala te nzambe amemo mosika merci beaucoup c'est le pasteur Lité ya Kanda merci okende kopema mingi ya kolobeza te mbala nsima kandi na lobi réseaux sociaux moni là tozala liboso ya caméra aire moko epesaka mwa pression continue kaka mosana nako mingi nazala aire mosu nafandi mwa stress mwa nini nalandi yo mais ofina na sosi te conseil ya moke merci ya mwana lobezaki nakoloba te awa nayaki kaka koremercie papa merci beaucoup bozela ngai dans 72 heures 3 jours kaka napesi bino mercredi tokozala na conférence de presse oyo ekopermettre toloba siko maloba ebele na mbala moko merci na presse ya ligne nyonso bazosoutenir biso baartiste comédien nzambe apambola ANTPC mobimba na soutien na bino oyo bosalaki mpona kosoutenir artiste Lité ya Kanda. Merci, bonne soirée. Nous allons dire merci Nandaku, na sepeli mingi kwa mingi bazaka na culture on a terre on peut ça merci. Chose na nakaki yango epoli. Pour mamso mingi te, ça la moitié tout le cas base comme les mauvaises langues bazoko interpréter. Les alliés de bonangalité ya Kanda za mutu. Azame pe lecteur na limité tout à moi bateau za mutu, c'est insemblable comme moi. Mais il passe à prison. J'ai eu à faire 14 mois en prison pour un bête message WhatsApp. Mais il y a plusieurs à la fin. Maintenant, on a fait ça comme conseil bouquet. Prochainement, tout le monde va revendiquer. Vous revendiquez un moi avec beaucoup de gentillesse, beaucoup de politesse. Maintenant, je vais vous de façon mon côté. Il faut que vous ayez pour finir la suite. Et je peux se dire que je vais faire mon frère. Attends, on va faire un conseil bouquet. Les gens vont venir dans les choses. De la mission wana ye na utoko ma ye ko pa na kasi ba na makoka na ye ba uti na prison après avoir passé moi ces jours moi à Mukekuna aye quand même pour que ça merci na plus souvent comme ko banga si na lobi nga vraiment na ko kozanga te ko pesa kutu papa na biso Jekoko merci na ko sali dans l'ensemble soutien au qui par-ci par-là na bandeko nyonso napesi bino mpe merci nzambe apambola yo papa Jekoko vraiment ngai namona makambo ebele mpona yo mpe na bande komitungisama nazomituna estce papa Jekoko abotama pembe to abotama mundu lelo mpenza naye koconfirme ke papa abotama pembe naza lisu na duti ya botya te donc de père et de mère de père et de mère ya pembe nzambe apambola yo papa Jekoko merci na bandeko nyonso merci prophétie kozanga te papa kaka kuna na kati ya prison ntango nalali nzambe azolakisa ngai papa Jekoko papa anu ezosila tozokamba na ville ya Kinshasa oyo ozokamba kala te nzambe amemo mosika c'est le pasteur Lité ya Kanda merci okende kopema mingi ya kolobeza te mbala nsima kandi na lobi réseaux sociaux moni là tozala liboso ya caméra aire moko epesaka mwa pression continue kaka mosana nako mingi nazala aire mosu nafandi mwa stress mwa nini nalandi yo mais ofina na sosi te conseil ya moke merci ya mwana lobezaki nakoloba te awa nayaki kaka koremercie papa merci beaucoup bozela ngai dans 72 heures 3 jours kaka napesi bino mercredi tokozala na conférence de presse oyo ekopermettre toloba siko maloba ebele na mbala moko merci na presse ya ligne nyonso bazosoutenir biso baartiste comédien nzambe apambola ANTPC mobimba na soutien na bino oyo bosalaki mpona kosoutenir artiste Lité ya Kanda. Merci, bonne soirée. Nous allons dire merci Nandaku, na sepeli mingi kwa mingi bazaka na culture on a terre on peut ça merci. Bien raison pour ça na zo encore na sali masumu ebele. Abandi ko poussa na bandi ko poussa ngasko na bandi ko lela. Nazo lela nazo mona comme ce que ndenga ye wana mutu wana zo ane pona ko kondanenga. Pendant que zo poussa na lukina ye belongine zandeni. Na mone longine zalaki couvert na 7 couleurs ya arc-en-ciel. Ba poko wana mukolo na belaka noko na nga ye. Alaka chef coutumier. Tant voyez to sololi pe na ba mama biso to sololi mama ebisi ala bi ça va awa
lokola ozana mwana kasi na yo bolala kaka chambre moko a présenter biso pe chambre pe za kinda kwa des chambres mama longwe place ko chambre biso o biso bandola la mama akela la kuna ba ndeko abasi chambre oyo ba mama banola biso ne tolali na ba oncle donc la pour chambre ba mama ne za ki bien par rapport na biso tant tozongi tolali na noko na moni noko alamuka betinga mbata noko chef coutumier abiyo to sakananga yobi anenga bana kindoki obi anenga na sima pouvoir o noko nana yebi nanga pa ne yo sima pouvoir te likambo nini yo za noko sko nana yeba ne yo simba pouvoir nini comment yo zo bisa batu no ba betanga ye batu nanga bangba ero batu nanga est-ce que na tongo yaki nga na manke yo noko na yimine na zabe na ko manke yo likambo yo zo tale na musuno tale li na to tale na musuno na comprendre te OK abi petit abi misi yelo mo ezali lokola liboke bakani basinga rouge na lisala ya soso abi petit mone loko soki kaka nga na lobby yo kokufa eloko ngoni nini na sali ndeso na yo ko comprendre que noko akutani na ba ange ba protéger nga na bino ko yebisanga vérité abi na moni batu na yo baso beta ngai babi poni na lali pembeni moko na yo donc ba esprit nanga moye ba ya ko protéger nga ezate po baso kima batu na yo tonga na meki ko benga ba esprit nanga noko azo bisanga batu no ba betinga ngabi bato baza ndenge ni na bandi ko pesa nga basa milai basa minene basa boy tape na vandi kimia na kopeza ba ange nga na bité noko bon to luka kimia hein to luka kimia yo yebisa ba démon na yo ba mi vendre na ndenge na bango nga pe na yebisi ba ange nga ba mi vendre na pe na ndenge na bango po ngana na buto atoyo kana po soki yo bimi libanda olala wapi ndesko yebisi nga lobi na tindio mission na mokili eloko liboso na télémission lokola sentinelle yo oza Ezekiel azali sentinelle aza muto amona makambo obano mona makambo zo leka na monde ya milimo et puis obano koloba na kati ya mokili plus enseignement na yo e bano za plus spirituel batu mingi ba comprendre yo te ebele ba bengo za na kisi ebele ba ko benga yo ozali ko salela ngate me ngana ozala na yo oza bitumba mingi me ngai na kozala na yo OK alobi na kati ya ministère na yo o ngana pesi yo ba ange ba banda ko bima physiquement omoni bango na miso et mutu nyonso na poso mona ba ange ba ko mona ye et abi bato ebele ba ko benga yo oza na kisi me ngana oza na yo tanga yebisinga bongo na moni sikoyo abandisco kotala ngai ngana bandi olela n'a vendu pas pasteur pendant 3 ans et demi. Pendant 3 ans et demi, il y a eu des choses aux ambassades, batu babiki, batu bazu ba solution, batu bakufa ba c'est quoi 3 fois na maboko na ngamoko. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalande. Voilà, merci beaucoup, merci na bande konoso bananga Fanny Katale ya fia toto za toujours mboka nanga. Merci beaucoup na ba abonné na nyonso, je vous aime énormément. Merci beaucoup na émission na biso auto sali bongo rubrique ya sika eza bongo 100% témoignage. Na kata 100% témoignage wa pe sika oyo tolobela ka makambo ebele na kata makambo tolobaka eza na makambo susu ekomela batu na vie rosepela na ngote. Eza pe na ebela batu o lelo batika nzambe bakima mosika ya nzambe par rapport ya makambo ekomela bango ebele ya ebele na vie na ba vie na biso na ba vie ya batu ebele. Merci beaucoup, là je dis directement merci beaucoup à toi Claudie Ngandu ya ba Claudie mon réalisateur balobi donc soko moni Fanny Katale omoni Claudie Ngandu omoni Claudie Ngandu omoni Laetitia Ndongala la Miss de la presse donc tant omoni bangwana otali sumu panzi omoni bongo Aïcha donc nakati Fanny Katale ya News Télévision toujours ça ka be mosala toujours koba kaka na mosala biso polémique ya mboka na biso te. Merci na confiance au bino bopesanga, merci na fidélité ya makasi oyo boyika mpiko ya ba année ebele na kati ya Fanny Katale ya News Télévision. Botala ka émission bo partager et puis bo commenter et ça la bien et surtout na rubrique tozo ya mingi moto na njambe to lobela yango et ça la biso bien. Merci beaucoup à mon maman chérie Héros à l'ombre na kati ya États-Unis. Bisous à vous ma maman. Merci beaucoup à papa Oscar Ngintu Motema ya Souzine Kesse depuis Paris. Merci un grand merci à José Malolo ya ba José nakati ya Paris aussi donc wanaka nakati ya Paris nde tozo lobela ba mambani na kati ya mboka France wana bongo place wapi ba ndeko bazwa
bolingo na bango affection na bango to pe ba conseil na bango ya ko conseiller ka toujours Fanny Katalé ya ko kende boete kende parce que Fanny Katalé aza mwana ya ba mame belé mwana ya ba papa belé mwana ya ba yaya belé pe leki ya ba yaya ebele. Merci beaucoup nandeka na mesana ko sepelisa bino na kata ba itando ya bino wana pesi. Merci beaucoup à maman Adolo Nyanga ya ba Adolo, et pourquoi pas aussi hein na maman chérie babi meilleur couple de l'année maman Nathalie Fikipo motema ya Paul Fikipo babi tala couple wana tali ndeni ba okolisa bana bango okiposa ko bota otali maman Nathalie otali papa Paul Fikipo lobité. Merci Seigneur, au Seigneur, merci beaucoup na ba abonné so bolinganga na ba oboninganga na ba oboninganga te na linga bino tellement makasi. Merci beaucoup na initiative plus ya maman Olive Lembe Kabila. Merci beaucoup maman to mona ki bon ba image zo tambola oyo wapi na kati ya Lubumbashi maman sali penza de ko pesa bano bandeko bazozonga ba kelasi ba cadeau ba biloko bela. En tout cas mutema ya boy faisait la kaka maman Olive. Faisons la caca maman sociale, maman d'amour. Merci beaucoup na initiative plus. Merci na bandeko nyonso o bazana kata initiative plus. Merci beaucoup les qui tellement ébélé. En tout cas, to pesi bino ba mbote ébélé. Là je vois directement Nathalie Sous sponsor nanga FBT Misalande transfert d'argent. Donc partout ezaka na mbongo. Na bakoli na bino tindi bakoli na bino na FBT Misalande et comme bino sans réclamation ote koli ba fungola ki basala ki boye ezate. Merci beaucoup à papa Oscar Ngende Motema associé depuis Paris. Pourquoi pas aussi à José Malolo José mon vieux depuis France. Donc à la personne de Babote Belé. Merci beaucoup à ta Glodingando au fongole les biso ba mona bon invité na biso ya mokolo ya lelo. Bonjour Montona Nzambe. Oui, bonjour ma sœur Fanny Katalé. Bonne santé. Yesu azobatela, Nzamba azobatela tozama. Amen. Ils ont mon grâce à tes hommes parce que tu as la konzo donc tout va bien. Matembele. Ah, Montona Nzambe Matembele. Ah Matembele puis Kimia. Kimia de ça tozama. Voilà, merci beaucoup. Et la deuxième photo, il y a Fanny Katalé à News Télévision. Tu peux continuer toujours dans les solos parce que tu as vu que nous sommes tellement ébélés parce que tu as besoin d'éclaircissement dans le pour na souhaite na ba famille mususu mwana ba famille mususu mwana utaki boye papa na maman basala ki divorce de shit ya éducation ya bana wana to beta ki bongo masolo mususu to beta ki mbala ya sima oyo ute mikolo utaki koleka lelo to bita na vandi ba abonné ba sengi pe ba partenaire na so ba bite Fanny zongi sa esusu Montona Nzambe to mekano ko lieba to monika ka Montona Nzambe bimaka ka boye est-ce que Montona Nzambe likabo wana réellement oui abeti lisolo nango ndenge epesamela kene est-ce que proki kozwa éclaircissement nango bien parce que babi bazoko kaka likolo. Vraiment merci beaucoup Nzamba pambola balandinyo sur la chaîne oyo Nzamba pambola bino na ligne d'abord to resembela merci kolo yesu to pesio merci au pambole biso na mpoko lelo cela dépend ya herba to ba holandela biso pambola mutunyo so holanda biso et puis to lingete moment dans moment moko béni pe consacré to bondeli yo na kombo na yesu yo leki banzambe nyonso mokili to lobi amen. OK, merci beaucoup Nzamba pambolo pour l'opportunité. Ndenge na bande koloba ke vraiment na passé vie moko ya bitumba makasi et puis na passé vie moko ya ba combat ebele omoni ndenge lelo ozomona mutu alamuki amonika keno ko gagner lipa ko zwa maya komela ko zo eloko abali komona makambo sur na facilité mais ceux qui abani ko betele ba histoire ya batu ndenge nini ba kemba ndenge nini ba leka pe na ba dire bref ndeti yo bolelo ozana yo stable na ko koloba oui ozana stable poza et pas na binoté oza bisika yo moko ndako yo moko donc ozana stable donc ça te que no rola la boye mama yebiso la muka boye non oza yo moko zo baleki na onyo en charge et autres c'est que non oza pe na histoire biso pe tozala bongo tozala na ba parents tous les cas pe na banda kwa bato mais lelo na zasko yo nga moko ici chez moi donc ils a déjà histoire lelo pe na otangi sabaleki ils a histoire donc ezali vi moko na leki na kati ya ba complication makasi omoni mutu ya on a vu ça bando balanda biso omoni mutu leki abika za prophète
boyebi solo na été boza apprécier à condimité peut-être à cause d'année charlatan azana ye mutu moko bake na bokoko basokoli ba pesi eloko mo songolo patala abimi abibengi azamo sakoli OK ngai avant na koma o nazali le prophète donc na leka na ba moment moko ya pasi ba moment ya bitumba tant ngai na longwe na famille na biso na komi na commune ya Mongafula bisika na yake pa ya grand frère. Donc et pas grand frère en fait na yaki kuna parce que j'ai été déçu par des pasteurs. Ma pasteur rebelle ma bande ko compliquer la vie. Donc au moment oye pona osambela tellement que nazaki na don akomona une fois na côté une église mo songolo et sengai na bana koloba makambu nyonso ya bato eza kuna. Et puis e bana ko susciter moi attraction mo e bato banda ko lukanga mingi. Au moment mutu atena mona mbali wala sakula aloba makambo na nga makambo lobeza ya solo. A luka pasteur. Tant pasteur a mémangé pas à Moutouana, tout solo lit, et Moutouana, mon a pambolinga peut-être en eloko. Eloko on a créé Zoua entre ma frère et Moussoussou. Mais pas papa n'a pas battu le pasteur dans Zoua, non. Mais maintenant on créé Zoua entre ma frère et Moussoussou. Parce que, et qui commence Moutoussa a un problème, on a beaucoup de procédures pour le pasteur, car pour pasteur à faire passer là. Donc, il y a un Lukanga dans un secret. Donc une fois kaka ayebi bisika na vandaka et batwa comme ko ya na ndaku non c'est là bango ba prier ndeki ko créer jalousie na kati église et puis information comment que pas pasteur tanga benginga ayebi singa bi mais comment est-ce que yo komi ko yamba batu uzo yamba batu na na pesi permission na bino papa ngape na zo yebate ndenge batu bazo ya kape na zo yeba peti nde pasteur a lui mutu nyonso akoye pa na yo sans kenga na yeba soko yebisinga te aux suspension bon. So Moutazoya, Nazoya que comment n'est pas pasteur, mais tandis que Mouta n'a pas de problème, tandis que Mouta a pas de difficulté. Une fois je me souviens, c'est mon quoi n'a pas de problème, Abima n'a pas prêtre, donc bah bien avoir sango quoi. Abima n'a pas prêtre et le Kouana et Kangela Banzela. Donc Kangela Banzela, à chaque fois à son mobile, il se casse au bimana à mobile ninga balaye. Une fois que mobile a eu une décision pour aya ko bimana famille na bango au moins mobile a changé ma loba. OK et l'eau que me mela libabe ka nenga kusha na prêtre. Et ce qu'on de quoi na yaki ko lukanga tant que lukanga na saleli prière na mon liboso makambo na ebisi tala vinao au bimana ba prêtre tala na tanga na komba ba prêtre. Ne leki la yi. Tant leki na délivrance ba démon ba loba tanga mona muke mais ba démon ba zo kweya maman na zo baluka. Il y a qui suscité le moment dans cette église comme si que Batbazo Lukasu pasteur était. Mutuso a un problème à Lukanga. Au lieu que écoute un pasteur à Lukanga. Dès que ça la joue, allez apôtre, il y a ministère Rwanda. Avec la Silika. Tant que yoki peut le solo en pour apôtre à trop attaché à père spirituel nanga. Tant que Siliki pour apôtre à Mutu à na l'église. Banani ba bisa l'église et belé tant qu'apôtre. So abandon lingami ko kangama père spirituel nanga pour père spirituel nanga yene mtaki na réveil makas parmi bana nyonso. Et ndeta avec le Kowana, au lieu benga étant que son petit-fils spirituel, yé maman a leka na cher il m'a maudit. Que vinanga ko zala mabe na okende libosote na pengwa blo mo andengwana. Et ça va nga penda passer. Tant la kelinga de déception wana. Étant que muto yo na yebi makamanzambe na koli penza te na makamba kibonzambe. Na mona un apôtre, pas mon pasteur, mais un apôtre ancien plus que mon pasteur. Abmodiringa nde na zwaka décision ya kokende na kimwenza ya ko abandonner nde na lobaki ke dabai sikona ke ko banda penda vie lokola na yeba na nzoto ya moi cité na bina banda vie na yeba moi ça randenge nini. OK au goûter na goûter ma dana Eve. Ah voilà nde ta on a komi na Mongafula na meki ko se renseigner ba yebisi ngai ba lycéen bazalaka kotoyo bana wana balinga bolingo yo meka balasinga pendenge nini okosala mais à chaque fois na bane ko telemisa fille une fois kana telemisa pona globale makomba ya bolingo boye maloba nyonso na ina ngo ebungi donc na comme le rôle azoba et au moins la fille azo tuna ngo lobani na telemana na pe Sophie ana kete na ko telemana pendant 40 minutes pendant 50 minutes. Oh oui donc bano perdre ma canis et je ne comprenais pas donc exactement au moins bano sala ma spirituel une fois ka ba proposer au moins pendant que fille et moi azo mi pesa une fois ka ba à mi pesi une fois yo aussi courage joana pour bozala na ye o se perdre OK nzamba bando sala bongo et na bande ko comprendre te nde na bi mais au juste et loko ezo se passer na nga izani na ye ko luka un jeune frère avec moi na pasteur na me ko solana ya parle bien te pour mes até si c'est comme ça yo kota ka sina ba na ba serre na numéro serre na biso parce que na zaki penza
idée nanga pena ki pena na tika pena makamba ki bonzambe yango. Donc kotika wana ezaki par rapport ya ndenge ba modure yo. Oui, ndenge ba modure. Choc wana. Olobi otika na tika pena makamba ki bonzambe. Yango mo na opesa même conseil na bando ba landa biso. Kondimela nzambe pona mutu te. Ndima ndimela nzambe pona yo moko. Soki nga nzamba a épargné kinga parce que nazalaki imprédestiné. Peut-être que yo olobate na melanga masanga na pengwa nanga. Au moins aux décisions pour mener masanga pour pengwa na yo. Aucun na yo pe na lien du tourment. Donc on a un exemple on a le bâté mais on bête ndeli solo. OK. Ndé na zwa ki décision wana. Tant de quoi habiter na lingolo ba ser. Et alinga ki pe moi ser moko ser wana ye poto solo na ye na ya boye to vanda to bando solo sa olé na bête magamba bolingo na bando te su magamba nzana. Oh. Na bando te moni vie moni bible lobi ko faut ki mama sumu tout. Na sisi inhabité à matin to kabona ndeko mais ndeko tout mais l'équipe bien ah mon frère na compagne était là-bas noté bible ah mais comment c'est la tindio de la tient déjà ma camunioso yo zaleka ke no ba rendez-vous pour passer ba rendez-vous et comme on noté bible et le koana et bande o sala nga mabe nde na yebisi ndeko habité na posa to kende zamba to sambela nga na yo ya bien tes problèmes te c'est vraiment un bon ami pour moi il m'a dit non problème te nga na yebi moi ba mili a ba coin awa bisikali to ko kende po to sambela to kei tant to kei to ke place moko bandeko ba yebi ki mwenza ezaka moi lokola moi zamba moko boyo tant to komi biso mbale to bandi ko sambela nga na fukami epe afukami to zo sambela to sambe to si to bado yemba nzembo na mona yo yesuwe tant to bando yemba nzembo wana biso no to zo yemba je n'ai pas compris la perte de connaissance nazo miye ba suste naza wapi na se retrouver na milieu moko boyo milieu na se retrouver na moni nzetete na moni ndakuté mais na moni kaka lumière mabele ezalaki mabele mais ezo bimisa lumière mabele ezo refléter ba rayon ya lumière et nga na telemi nde na telemi mais bilamba na lataki na monaki ezalaki bilamba moko ezalaki salité ezalaki pena bien te par rapport ya milieu wana et après na komona na musika lokola lumière mais lumière on a monaki et l'équipe a lumière il y a monde wana et bandi ko s'approcher vers moi tant que bandi ko s'approcher vers moi et bandi ko s'approcher na monanga comme signe ya croix et coulous et bandi ko s'approcher mais oh et coulous ezo ya boindeni ezo s'approcher tant ezo s'approcher au lieu na mona croix na mona siko ezo comme le roi maboko le roi mutapanzi maboko azo poussana et tant azo poussana au moment où on pousse na ngapona nga nazo se sentir que naza culpabilisé na mabe comme si que na sali mabe belé moi qui était d'abord à l'époque chaste na yebi moi cité mais na bande ko se mona comme si que j'ai fait trop du mal na mokili ya monaka ma sœur toza sauvé par la grâce mutu moko ko le kateke nga mo santu nga na banga nzambe ya mutu so moni que abanga amona ka banga nzambe OK devant nzambe nzamba moni un pécheur. Donc à l'époque je donc na bando mona ka ke non nga pena na banga nzambe lelo soki na kufi na vi na ngeke na lola nazo mimona mais tant ou lumière nazo poussana nazo mona encore na sali masumu ebele abandi ko poussa na bandi ko poussa nga sko na bandi ko lela nazo mona comme si ndenga ye wana mutu wana zo ane pona ko kondanenga pendant que zo poussana na lukina yebe longine zandeni na mona longine zalaki couvert na 7 couleurs ya arc-en-ciel. Bato bayebi arc-en-ciel bayebi cette couleur ya arc-en-ciel mais nzoto boye pour la musique na domona corpulence na ye mais tant on pousse na corpulence na ye limwe et mon anga lokola lumière kaka ozo baté nzoto bandi wapi nzoto suki wapi et directement tant on poussani j'ai vu seulement facial oyo et ça et banda ko ressembler na mutu atalinga mais liso atalinga izaki liso mutu mo azo kelanga mawa. Et tant on a monika la facial, na mone limwe na koi. Na bandi kolela, limbisanga kopomanga te na za mutama sumu na zolela. Et directement na yo ka benginga 3 fois. Wana siko koto a changeanga kombo, comme on a ngezalaki Bertin, mais ya ko benganga Ezekiel. Abenga Ezekiel 3 fois. Tant abenga bon abi pona nini ozonyo kolanga. Siko na bandi kolela. Mais comment on a zoni abi pona ni nozoni okolanga tant a zolo babongo directement a tielo boko na à droite tant a tielo boko na à droite na moni photo moko ebimi
photo wana ebimi na ye ko rappeler na musala nzambe moko na fingaka tant on azala na tant on a vu déception apôtre amodiringa na finga musala nzambe wana mabe ofingaka apôtre bien musala nzambe mususu mais azate akufa déjà bon na boyena tatanga komo pona sala publicité na ye tant on a monié abi pona nini ozonyo atalisinga photo mbala mona se rappeler ayebisinga bi omoni muto oyo fingaka muto wana ayebisa ko makambo ya solo mais yo fingaka ye nde oye awa ozwaki décision ya ko abandonner nzela nanga lokolo ozwi décision ya ko abandonner nzela nanga ngasiko na ye kotinda yo par force et puis na dopesa yo mission par force et pendant que azoyebisanga bongo na bandi kolela nga mpo na nga na mona ke malobo ya zoluba fin de fin akokondane ngai et na bandi kolela tant ce qu'on a bandi kolela na liswa mawa donc azolinga anamona ke luminosité namona kaka boy facial oyo après moment elimwe ba couleur ya arc-en-ciel ezipe lumina yo ndesko ayebisinga lobi na tindio mission na mokili eloko ya liboso na télémission lokola sentinelle yo oza Ezekiel azali sentinelle aza mutu amona makambo obanda omona makambo ezoleka na monde ya milimo et puis obanda koloba na kati ya mokili plus enseignement na yo ebanda ozala plus spirituel batu mingi bakomprendre yo te ebele bakobenga oza na kisi ebele bakobenga yo ozali kosalela nga te me nga na kozala na yo oza bitumba mingi me ngai na kozala na yo alobi na kati ya ministère na yo oyo nga na pesi yo baange babanda kobima physiquement omoni bango na miso e mutu nyonso aza na poso amona baange bakomona ye e abi bato ebele bakobenga yo oza na kisi me nga na oza na yo ntango ayebisinga bongo na moni sikoyo abandi siko kotala ngai nga na bandi olela à l'époque mutabando supporter eza oncle nanga pe à son âme akufa déjà wana naza na 5e électricité na otanga na école babenga ITIP eza na bandeko bayebi cité verte derrière donc eza en face ya salle polyvalente o babenga Sainte Rita église catholique à Sainte Rita ezali na cité verte bandeko bayebi donc précisément la cité Pumbu po eza cité verte boye cité Pumbu na gauche ndesko ayebi singa lobi noko na yo akobenga yo na tongwa lelo po to agi de 2 heures alors obenga na tongwa lelo akoboya ko futelo classe kolela te ngana otinda muto ko futelo classe ti osilisa tanga lobi bongo na moni lumière wana ebani ko koma mokie mutu abani ko diminuer dina komi mokie aye akotinga na kata nzoto tanga akotinga na kata nzoto na ye ko sutuka na sutuki na ye ko se rappeler que na ye donc comme si que na nzoko mi ye bate bisika na za mais na monika batu ba meminga basu basiminga na maboko basu basiminga basu na maboko basu na makolo na monika basu mimanga donc par là que événement nyonso bando leka nzoto nanga e bande pe osala ba mouvement mais nga na esprit na bando ye bate nzoto esala mouvement donc na bande ko kima ba mbangu na zamba wana comme si batu nde balandanga nde bakangenga bongo ba meminga ye bango na ye bakitisinga na moni amina nga John wana na zabe nda ebisinga te eloko moko eleki awa tomoni kaka okoyi ozolela bandi kokima ozokima to comprendre te nga na bi eza makambo na moni mais na olobango tokoma na tongo tokontina prière ke basimbinga na bato mpona ndoko kotambola te bamiminga mbala moko na ye okoma ti koto ya nani ndako ya nani ya aminanga pasteur donc aminanga donc papa naza pasteur tant na komi na ndako na ye grand frère nanga koto na kenda congé baza ba voisin na pasteur wana pour grand frère pas sambela na église wana tant to komi pasteur ba yepe makambo ngo pe ya spiritualité ebisinga botika pe manani na pe milobi na tongo basalinga pe café na meli vers ba 10 heures babando tunanga omona ki nini na butu nde na bandi ko rappeler bango tala makambo na mona ki boyebubu allez tant bazo yebisanga mbala moko na moni téléphone anga e sonné na meki o déplacer muke tant téléphone anga sonné na bimi libanda pona eba na bengende na eko mona eza noko nanga tant na eko yamba to solo liboso atuningo za nabite na eko tala yakalawa pour grand frère na komuni yakalawa na eko tala ye ndia ebisinga lobike boni makamba classe ngabite noko makamba classe eza malamu awa ezosenga so rentrée scolaire bientôt là il faut
mbongo pour nazaki déjà na 4e électricité ce qu'on fait na compte à 5e na biso zo senga mbongo babi avant to banda photo à compte et puis ba fourniture scolaire to somba pour na sombi te ayi singa lobi papa na mukuse wana sombi te pour papa na ngada mukuse donc nga pena nzamba salinga grâce nga nazui taille ya ba oncle ba mingi ba bingambe donc papa na nga pena za mukuse donc mais papa na maman baza bon moy donc papa za taille pena so to telemi boye au senti que non le la donc soit telemi nga boye na ko simbe le moi petit gamin mais oui c'est ça mukuse donc abi papa na mukuse wana apesi mbongo te ye musane ka kolia fufu ya munene ya ndeko na nga mwasi alingi otangisa bino te donc ye azokenda kochazem nga na bokolaka bino nga na vanika kimia abi nga na yebisa papa no papa na za vivant nga na kosala eloko moko te même si maintenant kotika koloba boye nga il faut nasilisa na ngai nakomi pré-finaliste oyebi kaka ba époque yango oza mwana moke fo tanga makanisi kaka ozwaka diplôme obenda kaka papier wana nga binoko kosala boye te ayebisi nga bi nga kosala eloko moko te nabengaki okutu daya mpo nayebiso ke ane oyo na otangiso te natangisi yo na lembi ane oyo natangiso te na ofuta mbongo te là c'était dans le 5e et mbamo na raisonné makambo nzamba yebisenga ke noko aobenga yo na tongo mais tango makambo oyo salama na mutu na ngai idée ya makambo ya nzamba yebisenga eza te donc omoni satan mpo ayiba yo espoir mama moko azolanda ngai aza na baproblème mais nzamba apesa ye promesse ke aosala boye mpo na yo mais omoni mpasi emati ok nzamba yebi soki mwa tele kopambwa mais omoni mwango mpasi emati attention eza satan satan alingi te yo simba bénédiction et ngai ntango namoni na raisonné mbala moko nabi noko pourquoi nabandi kolela naomonaka nde bamasa bakozonga nga na kozonga te mbamo na ye kozonga baye kotuna nga epai ya grand frère ozolela mpo na nini nayesi bango noko aboyi abi aotangisa nga lisusu te nde bandi osala nga pasi sikoyo ntango navandi premier butu wana après visitation deuxième butu après visitation nayebisi grand frère nalobi grand frère nga lokola noko aboyi mpo noko azalaka motema makasi lokola noko aboyi il faut naluka mwa cope moko awa na banda kosala yebisi nga ça va c'est possible okoki mpe komitangisa mais il faut luka ekole moko ya koto mpo kimwenza baekole ezalaka moins cher luka ekole moko ya koto oyo obana komitangisa mais ngai eyano na mbongo te nasalaka jardin awa il faut obanda cope ya kosala mpe jardin nde ngai na grand frère tobandi kosala bilanga c'est toute ma première fois nazwa mai na rosoir nabwaka na ndunda c'est toute ma première fois nayoka solo ya nie ya bangulu oyo babengaka fiante eza na dege ya solo moko ndeko soko olie to kobela donc nakenda milie wana solo ya kosakana te nakoka te me nayebisa noko nayebisa grand frère me ofifaka ndenge nini na solo oyo abi me mbongo tozwaka mpo tofuta ndako yango ti e tobandi osala bandunda na mema barosoir ya mai wana me nakoya na barosoir taka nga nazalaka sportif mais nasabitua te mais namemi yango nakwei nango kaka mpona nabwaka na mai e tobandi kosala bandunda tosali pendant une semaine nga nakoki te na beli nde mwasi na bi me berte ndenge aza wana ayebi mosala oyo te amesala na vie oyo te yo tika ye apema yo kenda oluka moko bona osala ndenge nini eyaki osala nga pendant une semaine nde nayebisi grand frère na bi te lokola oncle aboyi nga nakopesa charge te nazonga nani epa na biso nasola na mama ayebaki oncle aboyi kotangisa nga mpo naya koreganie awa nabunda nga mo nabeta motu parce que papa na nga abandaki kosala te mama abandaki mpe koteka te mpo abandaki koteka banguba nde eyaki kosala ke ntango nabongami mpo nazonga nazwi makanisi wana mpo nazonga donc dernier butu na nga nalali kaka boye namoni telefone yango sonne vers ba 22h nayamba numéro ekati esonne so nayamba numéro ekoti ekati après namoni telefone etindi SMS apesi nga shalom tu peux chercher une très bonne école demain je vais te scolariser na côté na message en français boy et puis héros parce qu'on a vu message en tangi mais à combien pendant shalom frère Ezekiel a bengi nga na kombo
oyo ngai ya karaté mabenga frère Ezeke comme si que muto ayebi déjà expérience on a eu ko sala a na kimwenza dans visitation ya Nzambe pour ba changer nga kombo nde na luki na ben grand frère nanga aye na église pour na ndola na église na talisi numéro abi oh numéro ya pasteur nanga abi oh na tout na numéro nanga bi oui asenga numéro na yo depuis na tongo abi aza pour ça tangi so ngapi na comprendre te na batongo wana na monika ayo ko benga nga frère Ezekiel luka école moko ya bien natangisa yo nde na batongo na KIP na ITIP na cité Pumbu na luka école dans la école catholique, na yebisi ba neva nyonso les mêmes jours on appelle ça un bon inscription et les mêmes jours appelle ça un bon profit à frais toute l'année. Donc il en fait à $400. C'est toute ma première fois simba $400 ndé na kei na futi mbongo et na bandi classe nanga. Na vendé par pasteur pendant 3 ans et demi. Pendant 3 ans et demi, il y a eu des choses aux ambassades, batu babiki, batu bazuba solution. Batu bakufa base kwa 3 fois na maboko na nga moko wana misu ya pasteur na misu ya pasteur dernier muta se kwa na sekusa kutu na bondela pona mutu wana zaki na ba uniforme na uti classe ba bisinga mutu a kufa ki depuis tongo ba ki ba meme na morgue et puis ba yaki na pas pasteur a bondeli pona ye mutu ala mukite nde pasteur a yusi bango ça va bon c'est la to consulter Nzambe soki mutu openza akufi réellement tant babenginga na yebisi bango nazali na nzela tant nakomi na nani na ndako ya pasteur batalisi ngai ndeko komone ser d'ocas na yebisi bango bon problème ezate famille baza wana ngabe OK bopesa nga mai bapesi nga mai na tiwana na yebisi bango nazoka nzala fona lia oh oui parce que na monnaie déjà on sait quoi donc na luka ko saboter un peu kawana na mimizaki yango bapesi nga à l'époque je me souviens zaki fufu na pondu Nalia Fufuna Pondu. Donc, vraiment, félicitations pour nous, ça, la Kambongo. Et c'est un nano qui est quelque part dans sabotage, qui est dans le lia, tandis que Batbazaki passe à Bazou, déjà le bico ya Ndekona Bango, Kose Kwana. Non, on a mon qui déjà carrossé quoi. Pour tant on a qui vision de Dieu qui est à la mouki. Et tant on a zomi na ye na tché le boko, na mona Kosoli 3 fois. Tant on a Kosoli, on a gagné. Ba o bakima pe bakimaka mais ba frère na biso bakimaka te et na bandi ko tuna yo nani nde alobi ngai muna sali boye ba mondo tanga ba kombo ya famille na bango na bondeli ser d'ocas ala muka za vivant ti lelo afin na kinga sana suka donc ti lelo soki lelo to sengi ke quand même oye la biso sœur wana a témoigner mon grandeur ya Nzambe na yo oyo abikisa e donc oza disponible oui oza disponible akoya sans problème nde sikoyo tangu ba événement ekomi koya batu bakomi koya na kati ya église batu batondaki na kati église et puis nga na continuer toujours kosalela musala oyo Nzambe apesanga ya kosakola sikoyo eya kokoma na moment moko na moni ange oyo abimelaki nga aye kobimela nga lisusu ayebisi nga boye alobi mission na yo awa esili esengeli olongwa awa ozonga na famille na bino kozonga eza la pasteur moko mutu moko oto kotinda ako encadrer yo pendant 3 ans lisusu. Okay. Et après 3 ans nde okobanda ministère sikoyo oto bengaka vision. Bamusu ba benga église. Na pona nga na mona ngo église te mais na mona vision. Okay. Pour église eza mutu, eza ba bâtiment te. Tango ayebisi nga bongo ngai siko tema ke na message ki déjà na pasteur, na message na famille wana na boyaki. Ah, na zonga lisusu na famille potolia problème. Quand on a le problème, mais on a sommes fufu bien. Nous sommes donc au talisi non kibonzoto, on est sous kimolimo. Mais kibonzoto, au talisi kibonzoto na yo. Oui oui. Na tête maintenant kibonzoto, nous sommes la vie est bien, makamuno c'est bien, na habité. C'est toute la première fois na mona bacha provision à carton et à mbisi. Mais je vous dis la vérité dans devant la caméra. Et ça la té, où ta biso babola. Et où ta wapi? Biso babola mutu a Thompson tozolia yango tina malagalaka. Oh mais alia mutu a Thompson na malagalaka. Siko kuna ozomona baye pena bena provision pena carton ya mbisi ko malagalaka wana. Oh balongo boaki yango. Balongo linyo somone koti. Donc ozolia mbisi yo moko ozolia 3 mbisi. Mais on a yebe pas la biso mbisi moko bokaboli 2 personnes. Oui. Siko na ota la vie wana. Provision to yebi vie a wenzete.
donc balinga bakotanga na vie moko ya lix mais epa na biso ezala te nga na bi te nzambe azoyebisaka na zongo jamais na raisonne sikoyo mikolo takwanga oyo tobanda kolia na ndako mikolo takwanga te nzala ezali papa wana azokoka te mpo nga ta nakoma epa paster koto na abokolinga na banda mpe kosunga famille mwa mike banda okabelanga na otindela bango donc nakoma ye kozwa charge ya famille néanmoins naza élève nde sikoyo na bi atenga na ozonga te nasabitue na famille na bi jamais et après nakomi kaka komona bacomportement moko mabe paster akoma oyinanga oyo kuna nzoka neza nzambe akoteli ye po akabola biso namona komi koyinanga wadia na présenter déjà 6 na exeta namoni akomi oyinanga ye mais bana toza bien mais paster ma azoyinanga mais soki na banda ocomprendre te apesanga bapunition akote ya boye atelema bike abandi omodire nga na bandi koraisonne makambo ekomelanga mais awa lisusu eye lisusu donc oyina ti bawisi église donc oyo tobengaka baancien bavandisi paster au juste frère Ezekiel asali nini frère Ezekiel aza bénédiction mpo na biso tala église etondi tala makambo ndenge ekomi na église mais paster azosilika kaka ye mo mpe paster mpe abande mpe komiyeba te ok nzambe nakotelaki ye nde dernier butu ange moko wana aye lisusu abi ngambo nasali bongo solo koyoka te cette fois-ci bokabengana yo naboyi mpe koyebisa na bato ye arrivé après 2 mois paster abenga abi napesi yo 8 jours olonga na ndako na nga natuni papa nasali nini abi te nga na poso vanda lisusu awa te po ye moto azwanga mpe na charge abi napesi yo 8 jours nde eloko wana esalinga mpasi nde 5e jour nakangisa babilamba na nga nabengi mama na grande sœur baya kuna tosola na pasteur baremercier ye ka nde tolongwa boye pasteur ayo sutuka ok wa ngabi mais yo yebisinga na bima na ndako abi te nga nabengani yo te siko elekeli bato nga mama na ye koyeba ke mponga na yebeli ya bevenema nyonso mpo nzambe nde moto azokotela pasteur nga nabi te papa fo nakende bango nyonso bakomi kolela na mwasi na bana et c'était ça na longwe tant na longwe na ye kozonga sio na vie ya matembe yango kimaki wana oyo na kimaki yango yakwabika takwanga neza kitoko na ngube ezali kitoko mais so ozoli yango trop mais quand même ezali kitoko oui mais ezali kitoko nyonso ndeti babiso toleka na étape mais là sikoyo mai ya malili mpenza okoyoka nde na yo kozonga na famille ntango nazongi na famille et après nayaki kozwa lisusu bakomba ya makasi ntango nazwi bakomba makasi nde naye komona ange moko abimi sous forme ya aigle na mire ayebisi nga alobi cette fois-ci tozomema yo esengeli oyeba monde ya milimo monde oyo bato bamonaka te monde oyo bisika bato bakendaka soki bakufi dans la perdition esengeli okende na monde wana na kati ya monde wana okoyeba tous les 5 dimensions ya Lucifer et puis okoyeba baplan nini esalamaka et puis nombre ya badesprit ya badémon oyo basalaka na mokili na bino mais monde wana okokende il faut ozala makasi kolinga te oyeba nzoto ya mwasi kolinga te omela masanga kolinga te okosa éviter nyonso eza impurité pour voyage wana okokende soki oza na babiloko wana na nzoto okotikala kuna et ntango ange aye koyebisa nga ngai na mutu na nga nayebi kake eza lokola bakosala nga ndenge basalaka nga mokolo wana namoni comme soki bakosala nga nde basala nga mokolo wana ndenge tosambela esprit ya mimanga nga na mutu na nga nakanisa ye bon ok c'était la mort donc nakufaki na nzoto nde nakendaka na première oyo tobe na première visitation na ngai na kati ya monde astral bisika nayeba basekret nyonso bandeko bayebi prophète Ezekiel bato oyo bayebi prophète Ezekiel bayebi prophète Ezekiel par enseignement spirituel bayebi prophète Ezekiel mingi mponga nayebani mingi na enseignement spirituel nayebani mingi na témoignage nayebani mingi na makambo oyo eza rare parce que ngai baémission neti ya baactualité nalobela yango mpena trop te mais bayebi nga mingi na yaka soki namoni makambo eza na sens spirituel nde nayebi c'est par là maintenant nayaki kosala premier voyage na nga na monde ya milimo na voyage wana yo osalaki donc ezalaki kokufa mo ntango olamukaki bafamille voilà na voyage wana voyage ya liboso oyo namonaki tolalaki na ndako mokola mpe toliaka te
nzala pene ezalaka makasi donc toliaka te tolali tant tolali na bande kosambela nzambe asunga biso nazobondela et subitement tolali pongi wana ntango nabonde nalali tozalaki na bana bamama leki na biso namoka mwana mama leki na biso agangi namoni aigle me nga na comprendre te amoni aigle nini nalamuki mpo nga nayebiki ange oyo ayaki ntongo abisinga ma voyage awaya sous forme aigle natuni omoni nini o te namoni kote ovandi aigle aza likolo ya mutuna ya munene me aza aigle pembe rabi ya solo oui ya solo nayeba eke no awa visitation elingi esalama na batongo mpe tolamuki lokola nabondelaki nzambe na batongo nzambe asali grâce ndeko moko abenga aya kopesa nga $50 akabeli $50 na ye napesi mama batie provision na ndapo nakomi ede kozwa charge meme ya mama papa na nga wana voyage ake Brazzaville akendeka na koluka vie sikoyo ntango na ye sikoyo napesi mbongo wana nazongi na ndako na bandi oyoka nzoto pasi na bandi kobela alepe na bandi nasali dysenterine donc bato bayebi moto asala sela makila dysenterine ameli bakisi nyonso rien nasombi bakisi ya mundele ya mi rien nakemela kisi moko ematianga tension babimanga mbango kutu na hôpital bafaire zongisanga mai tension nanga ekomi stable siko bakokomprendre te mais pourquoi complication boye nga na esi bango nga mpe nakokomprendre te ok ezalaki premier voyage esengeli baneutralize nga mpo nabima nakende na monde ya milimo nde sikoyo ntango bazongisi nga na nzoto plutôt bazongisi nga na ndaku nakomi na ndaku na bapoko wana mokolo nabelaka noko na nga ye azalaka chef coutumier ntango aye tosololi mpe na bamama biso tosololi mama ayebisi alobi sava awa lokola oza na mwana kasi na yo bolala kaka chambre moko apresente biso mpe chambre mpe ezalaki ndako ya 2 chambre mama alongwe place ko chambre biso oyo biso bandi olala mama akelala kuna bandeko ya basi chambre oyo bamama bandolala biso nde tolali na baoncle donc tolali mpo chambre ya bamama nde ezalaki bien par rapport na biso ntango tozongi tolali na noko namoni noko alamuki abeti nga mbata noko ya chef coutumier abi yo tosaka nanga yobi anenga na bandaki ndoki oyebi anenga na nsima pouvoir oyo noko nga nayebi nanga mpe ane oyo osimba pouvoir te likambo ngo nini yo oza noko sikoyo nga nayeba ane oyo osimbela pouvoir nini koma yo ozoyebisa bato nango babeta ngai bato nanga bango ero bato nanga eske na ntongo oyaki nga na manke yo noko ngai nde naza boye nakomanke yo likambo yo ozotalela musuni otaleli nga nazotala na musuni nakokomprendre te abi peti abimisi eloko moko ezalaki lokola liboke bakangi basinga rouge na lisala ya soso abi peti omoni eloko oyo soki kaka nga na lobi yo kokufa eloko yango nini nasali nde soki naye kokomprendre ke noko akutani na baange baprotégaka nga nabi noko oyebisanga vérité abi namoni bato na yo bazobeta ngai babi mpo nini nalali pembeni moko na yo donc baesprit na nga moye baya koprotege nga eza te mpo bazokima bato na yo ntango nga nameki kobenga baesprit na nga wana noko azoyebisa nga bato no babeti nga bato baza ndenge nini nda bandi kopesa nga baza milai baza minene baza boye ta mpe navandi kimia nakompre eza baange nga nabi te noko bon toluka kimia yo oyebisa bademo na yo bamivandela na ndenge na bango nga mpe nayebisi baange na nga bamivandela mpe na ndenge na bango mpo nga na butu ata oyokana mpo soki obimi libanda olala wapi nga mpe soki nabimi libanda na kolala wapi ndako yango eza nango studio toyokana noko nabi sava problème eza te bien aimé spiritualité eza réelle bandeko baolanda biso conseil na kopesa soki oza na ngambo ya lumière moto aza na ngambo ya ténèbre akosimba te mpo moto aza na ngambo ya lumière azongenga yango monaka motu nyonso na ngambo ya lumière ata bobumbisi ye ndenge nini bokoka kosimba ye te noko na nga akita mpenza avandi abeti maboko 3 fois abandi koloba kiyaka mpo toa bayaka abeti kiyaka e abandi kosola na banani baesprit na ye ntango alobi ayebisi bango alobi botika mwana kasi na nga kimia nga na posa pe nga mpe nalobi baange botika noko kimia nga mpe na posa ya pe nde tolali titongo nzambe amonene tolali titongo to tolali titongo noko na tongo ayebisinga te nazongi mama ayebisi
mais yo ya kia olbi to fana ta pendant un mois habité na songi kaluka na koya mokolo mususu nde noko akei tant noko akei mais bandi ko yoka mutema passe c'est que noko betinga susu l'autre côté bandi ko raisonner OK ezaki faut que ba ange wana ba ya et na ba air moko vers ba 15h na bandi ko sentir étouffement na zonga ce qu'on a chambre na biso maman pas zongi na chambre na ye na bandi ko sentir étouffement et directement na yaki ko se retrouver na sana kata nzoto te na moi molimo nanga ebimi bongai bo ebimi na moi na komi mibale moko ngai elali na nzoto elali na mabele moko ngai ebimi tango moko ngai ebimi na bandi skoyo koluka ndenge ni na ko sala pona zonga na kata nzoto elali na zokoka te ale na moni force moko ebandi ko bendanga ebandi ko memanga tant force wana ebendinga ezo memanga na yesko ko mona porte moko ye ko fungwama porte wana efungwami na moni mbala moko avenue wana na moni bato bazalaki tellement ebele na moni plus bato bazalaki bulumbu moko azalaki na bilamba azate donc bano so botamba bulumbu apesi mukongo donc bapesi nga bazokende liboso boye donc naamona kaka mikongo mais naamona liboso na bango te bango nyonso bazalaki bulumbu mais bazo nayoki vo ezokisanga bato nyonso omoni bazala bulumbu oyo eza bato oyo baprépara te baza bien préparé te baza na bilamba te oyo ezali le Saint-Esprit bato nyonso ozomona oyo bazokende mpo bakende kozala préjugé ele na kati ya bato nyonso ozomona banationalité nyonso oyo oyebi na mokili baza awa epuis bato nyonso omoni baza bato bakufi nde lelo parceke ngai naye koloba seke bato bakufi lelo ngai mpe nakufi na milobeli bayebisinga babi te yo okufi te mais yo ye première voyage mais lelo tomemo totaliso destin ya bato te mais tozomema yo na kati ya premier monde de ténèbres deuxième monde de ténèbres troisième monde de ténèbres quatrième monde de ténèbres et puis cinquième monde de ténèbres mais yo ozobana na cinquième monde de ténèbres avant okita tina quatrième troisième deuxième et puis premier monde de ténèbres oyoka bato mosusu omoni mwa kindoki bandeko mosusu batuna otuni mwa outi wapote na outi na deuxième monde bato bakanisaka deuxième monde ezaka deuxième monde ezaka place oyo basalaka ba réunion place oyo bazwaka ba décision koto diable ayaka koexécuter bato ezalaka na troisième monde de ténèbres troisième monde de ténèbres ezalaka koto exécution et puis prison mingi ya monde ya bandoki ezalaka na troisième monde de ténèbres quatrième monde de ténèbres mpe ezali quatrième monde de ténèbres ezali cinquième monde eza résidence ya Lucifer et puis premier monde de ténèbres mpe ezali alors premier monde de ténèbres nde ezalaka na biso awa donc eloko nyonso oyo tomonaka na mokili et se décidaka d'abord na troisième monde na deuxième monde de ténèbres après deuxième monde de ténèbres amimio na premier monde de ténèbres so bakomi na premier monde de ténèbres balati yango marque ya biso bata mokili ndeti batelefone ya butu ezali bamituka ya butu ezali bandako ya butu ezali baimmeuble ya butu ezali donc nyonso ezalaka na premier monde de ténèbres nde ese conformaka na makambo nyonso eleka na kati ya mokili e mbala moko ntango amemi ngai na abi toolakisa yo nanu 5e monde de ténèbres tokei na ye ntango tokei na ye ayebisi nga boye ntango tookóma kuna yo kosala mouvement moko te mais makambo nyonso yo komona wana yo ozala kaka kimia mais ngai moko na kobanda kolakisa yo qu'est-ce qui se passe na kati ya monde wana bango bakodécouvrir yo te pourquoi bakodécouvrir yo te à partir ya signe moko eza na mbunzu na bango mais signe wana yo oza nango te soki oza na signe wana nde bato wana bakoyeba ke oza moko na bango mais lokola oza na kati ya signe wana te bakombatre yo mais ngai na ozala wana mpona kointervenir ntango toye kokota tokoti na kati ya ndako moko namoni ndako wana ezalaki molili makasi e naye komona omoni bato oyo bamonaka ndeti nakoloba nde amphithéâtre mpo amphithéâtre ezalaka place esala lokola baescalier eza place ya kovanda mais batia lokola baescalier bato bavandaka nde na baescalier babenga yango amphithéâtre namoni place mo eza kwa amphithéâtre namoni bato bavandi comme sike baotala spectacle mais stade te baotala spectacle e naye komona bato mosusu bazalaki ebele donc baentouré basala lokola siècle bazalaki une affaire il y a plus de 10 siècles oyo namonaki wana mais
omoni kisa bangungi ndenge sala ka voilà ce qu'on a moni bango basali tour wana après na komona bato wana nyonso balataki ba robe ya noir balonso balataki ba robe ya noir mais mitu na bango boyaki mitu ya banyama na moni banyama nyonso o tozanga bango na mokili na moni ba dragon na moni ba mboa mais mboa nde na mona qui est plus donc mitu ya bamboa ezalaki plus na ko expliquer peu pourquoi mitu ya bamboa na mona tango ezalaki plus par rapport ya bato na mona place wana et puis na komona mutu abane ko gérer o abane ko kamba bango azaki moi teint clair omoni bato bapakolaka azane mwinda apakoli moi teint clair mais azaki nsoto mukie il était très beau gars et puis yene mutu abane ko gérer bato na nyonso avant d'aki na kati ya trône et ngamba mona ye na se retrouver tant na se retrouver na kati ya salle wana na tana sima na nga na moni anjo tozaki na été na vandi kimia na yoka makambo azoloba na yoki ba opesa communiquer babi bino bato boza awa tozotinda bino mission esengeli bokende na mokili na se bokende ko séduire bato bo séduire bato même na perdition bato ebele babunga nzela po mission na biso ezali toyeba ko dépeupler monde wana et puis to peupler monde na biso bo semer ba désolation bo semer ba envoûtement bo semer ba distraction bo semer ba égarement et puis bo me ma tromperie et puis bo tia virus na kati ya technologie nyonso tant to la technologie tout ce monde a ba nouveau système tout ça na yango ba télévision ba ordinateur makamunyo so tout na yango tout le lozo mona téléphone Android mutako simba kisi na téléphone parce à partir de téléphone ko kota ba site ya ba magicien donc ba yusinga bango ba soloba to chanyo so na kata technologie to cha virus et tant ba soloba bongo ba lobi bino ba tout nyonso bozana ba casque ya ba masque ya ba nyama ba chaîne babi bino to pesi bino puissance ya impudicité bo seme impudicité na kati ya tendance nyonso pe ya couche nyonso ya mokili batu bakoya na kindumba batu nyonso basala kindumba po c'est le seul péché oyo kokabola bango na créateur na bango parce que dans kata monde cinquième monde de ténèbres pour na boyna lo ba deuxième monde dans kata cinquième monde de ténèbres makambo esala makakuna eza plus ma décision eza ba réunion te ba réunion ça va na deuxième monde mais na cinquième monde eza plus ma décision bisika bazwa ba décision pour ko détruire mokili et puis tant bazo yebisanga eloko wana et puis tant bazo ça ba exploiter eloko wana na moni mutu abane ko pesa bango comme ba discours a telemi abina senti présence étrange et ça la mutu moko aye ko s'infiltrer biso mais ya biso te na maman na mitali na bi penza bazungai baba niso koluka nani wana bazoluka baye bazanani mbala moko alobi eza difficile pour bo découvrir mais to découvrir ce kaza na marque na biso te ali na moni bango nyonso basimbi mbunzu tant basimbi mbunzu balongoli boye na moni marque moko et s'afficher na bango bakomi 666 bango nyonso babani kotala na bazotala na mutu azotamba azotala mutu nyonso tango bazotala na bayesko bakomi pembenga na zali batali nga boye bamoni signe ya 666 te mais bamoni mbunzu na ngeza clair bayebisi nga yo uti wapi nalesi ba nga mpe nayebi te nalalai na nga mais na se retrouve mutu moko alobi ke akolakisa nga mokili oyo mais mutu yango mpe asundoli nga na nzela na se retrouve nakomi awa nde bayesinga ke yo nde oye koespionne biso nabi nga mpe nayebi te babi sava tokoyeba si réellement ozo se faire partie na monde na biso azwi caché moko azalaki nango na loboko abwaki yango likolo ntango abwaki yango likolo eye tout droit bisika nga nazalaki ezwi nga na mbunzu ntango ezwi nga na mbunzu après quelques secondes ekwei azwi su pour la deuxième fois asali yango pour la troisième fois asali yango nde alobi ke yo oza ya biso te otangama mpona ozwa caché oyo ya 666 te tu es notre adversaire tu n'es pas le bienvenu ici et seigneur to lié comme esclave et tant ba yesko po bakanganga namoni ange oyo ayebisa nga ke tokende na ye directement à faire apparition na yango makambo nga na mona à faire apparition na yango akangi ngai na loboko pa abima na ngai lokola mutu tozo pumbwe pa tobimi na kati ya dimension totemi na dimension mosusu ayebisi nga awa eza bisika bazwaka ba décision nyonso esalamaka na mokili soki esalami na deuxième monde awa na cinquième monde bazwaka décision babengi yango cinquième monde ya badécision makambo nyonso bomonaka na mokili na bino bato bakufi accident problème tout
difficulté élément naturel oyo esalamaka awa écroulement volcanique nyonso esalamaka ezwaka décision awa na 5e monde ayebisinga alobi nakomema yo sikoyo na 2e monde bisika oyo okoyeba ndenge nini makambo esalamaka et nde ayebisinga bi esengeli ozonga na nzoto parce que kuna na nzoto déjà baza na bainquiétude et ntango azongisinga na nzoto nayoki pema na nga esongi namoni mama na bandeko na nga bazolela zekele mama bandede kosambela lembi esikalaka moke babenga docteur mpo bafaire bamema ngai na hôpital so bamoni ke non réellement nakufi mpenza nde bangai batianga na morke ntango nazongi mama atalinga nayebisi mama te nakendaki voyage mais voyage wana nakozonga lisusu donc eza lokola premier voyage na nga na 5e monde des ténèbres donc c'est ça voilà nakoyoka 5e monde na yo na monde ya ténèbres oyo okendaki place oyo wapi okutaki badécision bato babandaki kosala badécision e na bozongi na yo ntango yo moko ozongaki est ce que ntango obetaki lisolo bato bandimelaki yo na bopete nyonso bon na ntango nazongaki nayebisaki na bato bisika onga nakendaki epuis na makambo namonaki ce n'était pas facile bato bandimanga bato mpenza bandimaki yango te mais ma mama andimaki ngai bato nyonso nayebisaki bandimaki yango te mpo na bango bayebaka te biloko wana eza yango ezalaka te mais ma mama andimaki ngai mama na ngai andimaki ngai abiki vraiment makambo oyo omoni eza ya solo mpo bango nde moto bamonaki na bandeko na nga oyo bazalaki wana mpo bamonaki nazopema te mais nazotoka koto bazalaki na bahésitation ke nakufi mpenza te mpo na bandeko pema te mais nazotoka mpo mutu so akufi aotoka te mais nga na banda otoka c'était ça le seul espoir oyo esimbaki mama mpo alecte mokili te donc soki abalecte ye mokili peut-être nga leo na se ya mabele donc ntango nazotoka wana se abedi ke naza encore et puis mama andimaki mwana oyo aa na voyage moko en esprit et nde siko ntango nazongaki nayebisa ta makambo namoni et puis nayebisaki ye ange wana alobaki akozwanga lisusu les mêmes événements osalama obanga te akozwanga lisusu mpo akende olakisa ngai 2e monde bisika makambo ayaki kobombela nga nde makambo oyo tokofungola peut-être so nzambe alingi na Fanny Kataleya awa. Voilà, merci beaucoup, merci toujours continuer kaka na émission. Parla moi motuna moke ezali okufaki okei voyage wana mobembo oyo okendaki na bonzoto obandaki kotoka parla ngolo bana bisoni parce que ezaka na bato mosusu bakufaka omoni ke moto akufi bozolela moto akotoka parla ngi koexpliquer bisoni. Bon, en fait d'abord bato fo bayeba ke liwa bamisusu bamonaka liwa eza lokola drame moko mabe nayoka ndeko moko apartage na internet fo nileki nakufaka abi liwa oza mabe koma liwa okoki koyaka bozwi mutu olaki biso te mutu ono otikalaka jamais komona ye na vi na nga yo liwa oza mabe bakomi kolobela liwa mabe. Donc en fait liwa eza nini liwa eza voiture oyo elongola biso na kati ya monde physique, monde matériel, monde d'attraction et mema biso na kati ya monde astral. Monde astral omona un bébé pasteur ba excuse nga so na bemo ba bébé pasteur balobaki monde astral eza monde bandoki. Ok, monde astral est un monde abandonné. Monde astral, le mot astral, cela veut dire là où il n'y a pas la loi des pesanteur. Or, la loi des pesanteur, est ali attraction, il y a tout corps solide. Or, dans le monde astral, attraction est raté. Moutako pimbe, moutako sota a sauter, a comme maman na sanza. Moutou a ko ganga, a comme maman na poto. Baba ben dans monde astral, un monde transparent. Tout ce qu'a koufi. Abimaka na dimension astrale et dimension physique à côté na dimension astrale. Na kata dimension astrale a commis esprit. Donc et lorsque l'on biso to l'on na monde physique, to comme na monde astral, ba benga kaye liwa. Par exemple no tuninga mutuna. So ba moni mutu akufi. Mutu wana azotoka. Sini moko mutu wana azotoka. Cela veut dire que Moutouana a un voyage. Ok. Dans le monde astral, quand Azali a se retrouvé dans des difficultés, soit bazo betaye, soit bazo bunda.
que nzoto ne boye esengeli abimisa basini ya kotoka mususu bomoni mutu wana akufi mais bomoni makile ebimi na munoko yeba ke mutu wana kuna ba étranglé ye donc bazwi molimo ne ba étranglé yango bakangi yango singa parce que mutu tanga za molimo tozalaka na corpulence lokola bato ya mosuni oza na kingo na yo mutu na yo donc kuna mpe biso ba étranglé yo koto mpe omona étrangleme osalama siko so bomoni mpe mutu akufi bomoni mutu wana avimbi bomoni mpe na mutu wana avimbi ça veut dire que na monde astral bakangi ye babimisi ye michopo nyonso oui omoni ana musuni avimbi libumu evimbi ndoto evimbi no babimisi ye michopo nyonso parce que na monde astral mutu aza mpe na michopo donc en fait mutu avivaka na deux mondes ndenge oza boye ma sœur Fanny oza kovivre na deux mondes ozali Fanny Kataleya ya Congo démocratique oyo et puis na dimension spirituelle oza mpe Fanny Kataleya. Alors na dimension spirituelle olata kombo oyo oza nango na se awa te na dimension spirituelle wana kombo na babengelaka yo kombo na babengelaka yo avo ya na mokili le 24 veya bapesa kombo wana oye na kata mokili kombo bapesa biso eza bakombo préliminaire oyo tozala nango. Alors soki ta na yo ekoki eloko ekolongolo na dimension physique po bato bamona su Fanny Kataleya te ezali voiture babengaka liwa. Donc liwa bandeko bakazan c'est la fin du monde et la fin du monde te liwa ezali changement et puis bato balobake okufi tomona lisusu te lukuta po nena za boy so nga leo na kufi so ba masa msu bakufa liboso tano ke na dimension astrale na mona bango to kutana tozala na mokili tofana na commune ya bandalungwa to banotama to kutana na bango il suffit que destination na biso ekoka soki mutu akufi. Par exemple, mutu susu neti bato bazalaka no akufi akomi kosala ba apparition. Eza bato so moni akufi précocement. Donc babomi avant le temps. Donc akufi selon volonté ya Nzambe te. Parce que liwa eza na liwa babengi liwa par la volonté pernicieuse et puis liwa par la volonté divine. Liwa par la volonté pernicieuse ezali liwa oyo mutu akufi par les rêves, parce que Moutakouf a fait par les rêves. On a vu très bien que ils allaient remorque. Ils ont appelé la vitesse à ma case. Mais yo l'obité, moi si on a Boinga, il faut un mi boma. Au démarrer Moutouka, au lieu de voir remorque à Pandi au Koufi. Au Koufi par les rêves, ils ont rêve na yo. Parce que nous Koufi par les rêves, au bouleversé plan Yanzambé. Par exemple, Bakano Koufa dans 65 ans, mais yo Koufi na 40 ans. Le gars qui fait 40 ans, on va vivre pendant 25 ans à Mokili. 25 ans à Mokili, on va vivre dans Ndengeni. Nous autres, on a yo, ezali na kati ya siya mabele. Mais emoli mon ayo na am na yo. Eko yenga pendant 25 ans. Siko na minute wana, moli mon ayo na am no e oyeba te ko kufi. Pourquoi oyeba te ko kufi? Parce que porte il y a séjour de mort non de fongwamité ange de la mort non na yete donc au kufi précocement donc au bandako tambola au comme il faisait pendant 25 ans ya mona ba tso moni ndeko na bino moko akufa bokoma mona ye to mona na zando ya kufa kala ba mso mona mutakufa mais akelinga mutu quelconque aboti na yepa yebisie joie bana nga keno na sa famille nga pese adresse tant moi ça que na famille mais ndeko na biso akufa tala yo to lela ye tala boye nzoto na yango bio mais nga to botane papa bana nga oui donc mutu wana c'est akufa avant le temps donc kota kei akope ko sala l'amour akope ko vivre parce que elon ne sala maka ba prêtre presque belé to benga ba sango na ba maître spirituel mususu banganga musu ba net ba indien ba chinois bazaka mingi na ba puissance occulte ya ba nécromancie basala kamilimo ya bato ba bato o bazoko bato bakufa o bakoma ba fazer na sens neni atambola boye amoni mwana moko boye atambola mwana na akufa na ya comprendre mwana ba boma ya avant tana ne kokite un chinois yebi spiritualité ako invoquer mwana wana soka invoquer mwana na atie na magasin akomi ko utiliser molimo mwana na po ebenda ba client ba na magasin abenga ngo nécromancie magie nécromancie bandeko batangi mingi rose croix ba yebe loko même ba inkanka rebele ba sa elango raison pour laquelle ozomona ba chinois ba ya na mboka na biso ba magasin ne so ba congolais koya Oumaka magasin ba chinois mona mutatiki magasin ba congolais ba tiers à libanga sucre na moins cher mais qu'est-ce que ba chinois pourquoi
ezalaka baetre wana bato bakufa bakoma utiliser bango et puis basango ebele yango mona église ya bacatholique bi église sango basalaka publicité te mpo bandimi baya asala publicité te le roi biso bapaster mpo bango batravaillaka na nécromatie il suffit kaka aza na bamilimo ya bato bakufa ya captura atia devant la porte atia emblème mo devant la porte bato bazwaka foule église wana bato batondaka ate eza na zamba omona plein mais biso bapaster so tie l'église na zamba kende baradio pour bato po biso osala nécromatie te parce que basalaka mingi besprit ya bato bakufa donc eloko wana yango esalamaka ke ndeko na bino akufa bokoma kolota ye mona otambola na mwa miliki azolela kota azala azolela sata yo yebisa bino yaya kotonga na kei na osouffrir banyoko oui akufa avant le temps koto akei tata moko boya marabu moko bakanga ye akoma koutiliser ye parce que akoutiliser quand akoutiliser durée ya baneni nyonso etikala ye na kata mokili nde akosalela ye soki kaka ane na ye ekoki o nzambe akatela ye mpo soko akufa mpena normal porte de séjour de mort efungwama so porte de séjour de mort efungwami mpo na ye na minute wana ange de la mort akoya donc ange de la mort akoya devant esprit wana nde siko moto akufa akoyeba ke akufa akoyeba ke bakunda ye soki eza twenge soki kitambo soki bumbu mais sikoyo soki ezalaki ke abanda koteka na magasin mosongolo mpaka na kati ya magasin akolimwa akosala ndeni mpona kolimwa mpona akomimona déjà ke akufa seke na kati ya magasin so azalaki moto abomo seke fa limwa mpe to mpa akosala ndenge nini donc question eza ke soki abanda azalaki motu vivant anoteka na magasin akufi eza question yango wana ou bien bacapture eza ke bacapturake parce que obi motu so akufi avant bocapture ye to bacapture ye bato ya bamagasin bazwi ye batie na magasin abendela bango baclient donc wana ye moko mpe azoteka voilà sikoyo soki ke temps na ye sikoyo ekoki elo nini esalama wana soki ta na ye ekoki eza na porte moko efungwamaka babenga yango portail à double bâton moi baporte efungwamaka boye double bâton oyo biso toza nango na porte moko eza na porte efungwama double bâton ntango ekofungwama eza na lumière ya séjour de mort ebeta ye pa ntango ebeta ye bisika aza na magasin na ndenge aosala mosala wana lumière wana ekobeta ye aotika nyonso aza kuna mposa te ke abundisa congolais oyo akanga yo bien chinois ou bien indien ana posa wana te azalaki des esclaves donc lumière wana libéré ye akose rendre compte nakufa ozo comprendre même ntango asala mosala wana okota ye mpo na ye ayebi ke akufa te aza vivante et puis ndenge aza wana soki ayebi ndako na bango ezalaka na masina akendaka mpe na masina asisi kotekela chinois asilisi mpo chinois kaka moto asola nde na dimension spirituelle même bakolege baoteka wana baa bato vivant akosola na bango me bango baoyoka te mais ya oyoka makambo nyonso bango bazoloba akokende mpe na ndako na bango na masina so mpe chinois apesaki ye mwa mbongo aye mpo otikela bango bozwa mbongo yango mais communication nyonso famille ekoyeba te siko aoya na lolenge nini na famille parce que soki ezalaki exemple moko exemple ezalaki ndeti nga bon non tokeye na motu oyo asi akufa atika biso exemple moko motu moko akufaki siko ntango aye kotika mbongo akoya na lolenge nini parce que soki oye na bomoto na oboye boyebaki eza yo siko akoya ndenge nini akoya boye eza na deux façons oyo akoya soki aye kotika mbongo première façon ezali dans les consciences deuxième façon ezali dans les super consciences dans les consciences ntango azoya na mbongo wana akotika mbongo ayebi ke non nde naza boye naye kotika mbongo azoyeba te kakufa ayebi kaka avandaka awa mais abana kose communiquer na bino akoya peta yaya nasalaki tala moya eloko nazwi mpo na bino mais bino boyoke te bokomona te bofandi na bino parce que lelo nini osala omona kaka bido eza boye omoni kaka bido ese nini ekwei nakwesi bidon omona ye moto akwesi bidon mpo ayetira attention na bino mais yo omoni kaka eloko ekwei otomboli na yo okona na sani okona eloko palangana ndaka ngo bapese bapuku ezali ok yele moto ake bouge yango omonaka bandako mosusu omonaka na butu biloko wana esalama mingi na butu omona mwa mouvement mo na salon nani wana aza na salon omona motu te omona soit eza na ndeko na bino moko bakufa aye ye moto azosala babiloko wana azotambola azoluka mpe kobouge biloko oyo ekoki koatire bino attention bokofanda kaka boyika bu te fe ekangami oyo te fango eziki te omona odebranche eziki te okotisi epeli nango otali amoni ke okomprendre lisusu te nyonso na osala azoluka informe bino ke il est déjà venu auti mosala esalamaka trop na bandako presque ebele siko mbongo
mbongo sikoyo akosala ndeni soki amoni ke adepose mbongo bino bozo comprendre te bozoyoka te akoya kokɔta na kati na ndoto akoya na ndoto afaire songer yo oloti ndoto ntango olota ndoto omoni obimi oke quelque part oluki na ndako kaka na kwa ndako boye omoni mbongo obandi kokonte osutuka bendoto epi soki olamuki okoya boye obi naloti ndoto moko ya mbongo obandi mpe otala dans les prévistes pas se retrouver quelque part omoni mbongo yo mpona bika te peza mbongo moko boye na tikaka obe mbongo mutu kaka tika bon nazwi na nga ozwi ok ye mtatikeli bino mbongo bamisusu bazalaka mpe na ye alotisi abi ke non yaya na ye mpa na yo baluka na nsima omona mbongo esalamaka omona mbongo bozwa mbongo wana bosunga na ye osunga bino oke mpe na nsima mpe boye otali mpe mbongo mpe ozwi mpe obandi mpe kosalela mbongo wana esalamaka tro na bafamille ebele mama na bino moko boye azalaka te mais akoma yo otikela bino mbongo akoma opesa bino ba message mikolo bokeba boyamba mutu kingandi aoya na poisson be bokeba bosutuki mpe be kaka ndenge boloti mama ayebisi bino na ndoto mutu wana pa ye oui ça veut dire maman na bino azali azoveiller sur bino donc aveiller pendant toute année oyo nzamba katela ye na mokili lokola baboma ya avant akobundela bino bato bakufi donc bazala lokola biso mais bachangeaka nde dimension bakomi siko na dimension immortel donc invisible moyenne miso na biso emoneza te baza ba ennemi na biso te bazali bato tozala na bango mais bango baovivre sur la dimension différemment plutôt que nous les humains donc c'est un peu ça donc bakomi mpe koyede yo bakomi mpe kosunga yo bakomi mpe kozala na yo soki bakufa précocement mais soki tala bango pene koki wana bake kovanda na selon décision ya nzambe soit les ciels soit les lieux du tourment donc c'est ça. Voilà, merci. Donc, c'est que autre que tu retenir dans mon canal parce que tu as vu les étapes na étape. Donc, premier épisode na biso zaki auto yamba que eza lokola deuxième épisode na biso ya koyamba moto na nzambe Ezekiel, prophète Ezekiel. Tokozonga lisusu na troisième épisode na biso wapi tokoyamba lisusu pona décortiquer les biso toyeba penza comme tokomi penza na suka émission na biso mais prophète kobima ya mutu oyo azaki na place wana toluka ko éclaircir moke soka bandai koteka bakomone pa bimi kaka boyakei to akolimwa bon en fait mutu ako remarquer ezali mutu akangi a remarquer que non parmi ba travailleurs nanga na monde ya butu ba o ba memelanga ba client moko na bango azate donc moko na bango akei comme ako remarquer déséquilibre ateka lisu bien te ba client ba ya lisu te donc wana sko a lukaso dans la maître spirituel na ye a son na maître spirituel na ye ba ko kanga su mutu so akufa ou bien ba okende na ba nani na ba hôpital pour na ba hôpital ezana ba tumsu ba kufa avant le temps ba ange de la mort avec un empereur de la mort qui avec un boma batu précocement na chaque hôpital azaka na chaque hôpital yolande emblème bien pentacle les alaka signe ya croix siècle donc siècle cela représente vie à mutu croix c'est la mort ya bomona ka chaque hôpital siècle en soit monika siècle croix ça veut dire que mutu bozo me maza malade akokufa na ye. Oh, mais ça pas c'est que tu me mets dans l'hôpital. Babi l'ignorance tue. Le peuple, mon peuple périt faute de connaissance. Biso toye barangote, mais spirituellement bato na oloba et la maramba solo. Ça veut dire so que na mutu l'hôpital, ça veut dire akokufa na ye. Pour ta pentacle wana. Parce que elone ça la maka so mutu na bino malade ke l'hôpital, il faut bonde là. OK. Il faut bonde là que mutu akokufa te. Ndenge na continue l'hôpital là, ba soigner malade, il y en a pas bima vivant. Ya mona ba tususu so bo continue mutu hôpital. Bo umisie trop malade comme akebeli. Omona mutu ando bela normal, akoma malade complication. Ba tususu bazaka abimi na coma, akomi na hospitalisation ba olandela ye. Asenga te le quoi la bigi na comment balandela nga ba soin wapi na ndako pourquoi basenga balanda ba soin na ndako parce que yema zo se sentir que na mona comme si maladie musu se ko sisité awa au moins so bo garder pétro a cité sur la côté comment cette fois là on kufa pour na mona mamba bongo musu mona so ko za malade obiki bima l'hôpital hôpital les appelle for humanité attends bi hôpital ya France ya États-Unis ya Amérique bima na yo pour pentacle wana ndo mona wana soki et réclamaka mutabiki lokola eza déjà wana pentacle et ko sorte sous maladie makasi na nzoto mutu
abenga pentacle de la mort ya pharmacie to lobela ngo plus tard o ya coupe na serpent wala to lobela ngo plus tard obangi sebiso kokota na ba pharmacie monite Claudie Ngando to banga ozomona siko bango bakendaka nde kuna to perdre molimo bakena hôpital basengi ya période de la mort pesa biso molimo ya jeune garçon moko boye na mokili azalaka moto étoile pesa biso sunga biso bapesi basali barituel to basala barituel ya kolongola motu moko boye babomie précocement bapesi chinois yango attention bachinois baindien bomona baindien ndenge baosala mbongo na kini tala nde baosoma bandako baso bandako buluding batongi batie bamagasin basali mbongo 10 ans allez basali nini batikeli kolo lupango wana biloko le bango récupérer mbongo bavoyager ezalaka tout un rituel basalaka batekaka pamba te il y a des esprits au moins chinois ou bien indien afongola magasin na bisika mo population circulation ta makasi ezate mais bato azoya kuna na foule tala na nini na bandal au moins na bandal mola tala nini maison ya bandio bafongoli wana bisika bandako babenga oasis bisika ezali tala ndenge bato bakotaka wana eza super bafongoli super marché nyonso mais bandia mutu babana na kati wana bango baza bakolo tala ese bakongolais bakotondisa bato ya bongo rien mais quand bengie tala ndenge bato batondaka ebeli mais peut-être l'homme sur kokokende na stratégie ya travail stratégie ya koluka mbongo problème eza te soki eza stratégie ya koluka mbongo problème eza te eza na bakongolais ebele batonga bamagasin ya kitoko baarticle mpe ya bien ezali mais luka baclient biso okutana na bato papa natie magasin biloko nyonso me baclient bazoya te bondela baclient baya mama nazo biso ke monde oyo sans le monde des esprits monde physique otambola te donc pour régner na vie esenga na monde ya baesprit ozala makasi mpo talama na internet oyo eyebani monde des esprits ozala makasi oza makasi otalama te donc monde nyonso etambolaka bongo esengeli monde ya baesprit monde ya baesprit ya nzambe na oyo ya satan donc yo nde mpona soit ya nzambe soit ya satan donc c'est ça. D'accord, voilà, merci beaucoup, merci vraiment pour na mokona lelo to kati na nouala to suki cité to sili cité mais to kati comme ça ba commentaire na bino ba appel na bino oza na besoin o se renseigner na makambo lisusu ya plus koleka oyo elobami awa te to poza na besoin ya éclaircissement na makambo ezolobama awa et pas ya prophète Ézéchiel to poza na besoin ya prophétie numéro ya prophète Ézéchiel eza wana donc biso toza wana pona ko afficher numéro ya prophète Ézéchiel donc obengiye bosololi ba commentaire na bino toza nango besoin bozana besoin ko tuna ba question mususu oyo ezake Fanny Katalea na besoin tuna prophète Ézéchiel question boye pona ayanolela biso toyeba mingi je suis là pour vous donc ne vous en faites pas je suis là vraiment pour vous naza toujours pena kozalaka toujours pona bino nako meka ko solola na bino na ye na côté moko prophète auti koleka eloko wana pe euté ko komelanga ane moko na bela makasi na kotaka na réanimation na Saint-Joseph tango pesi likambo ko ya réclamation ya ndeko nanga ndenga koti awa mwana nanga to mobali nanga ndenga koti awa akokufa te tokobima na bon eloko wana ekoma na libota nanga j'étais sérieusement malade na réanimation et merci beaucoup à ma maman chérie maman Tumba Kabanishi Sarah et merci aussi à ma petite sœur Jobertine Kayowa merci à Emerode Ntumba merci beaucoup na Bijoumi Lolo merci beaucoup na Fisto Badibanga merci beaucoup na Emmanuel Mulombo merci beaucoup na Sarah hein donc famille nanga bazaki wana et je me souviens maman nanga aboya kozonga hôpital aboya kozonga ndaku nazali na kati hôpital nanda bela vraiment makasi na kati réanimation nebisi na tindeli maman maloba ton petite sœur azande bazaba bengi mutation babakisi te noki déjà moi bien boyisa mama nazo bangela awa l'hôpital nazo mona bata corona bazo ya belé boyisa mama azonga ndaku nazo banga pona corona maman biso aloba bo atindeli na moloba bi jamais nakozonga te ndenge nakotaki na mwana nanga ndenge nakobima na mwana nanga na boyi na kende batika kobenga nga na simeke mwana nga akufi donc ndenge nakotaki na mwana nga prière ya libota nanga ezaki toujours ke ndenge tokotaki na yaya awa ndenge tokobima na ye na kombo na Yesu akokufa te c'est la même chose na parmi ma lobo ozoloba donc on a se rappelé na maloba na lisusu ndenge ebimaki et merci beaucoup na libota nanga vraiment en tout cas libota nanga omoni tango tozobela c'est par là on va ressentir que libota no penza ezana yo
donc libota nanga ezaki vraiment soudé nanga merci na bande connaissance donc ezaki ka pona kolendisa par rapport ya likambo uti kolobaya soki mutu azobela azokota aza na kati hôpital ndeni ni ba réclamation ya ba patacle des morts patacle des morts ndenge ya patacle de l'empereur des morts merci beaucoup na bandeko nyonso o bonina fani Katalé restez toujours branchés côté cimenté makamba bien ezali prophète Ezekiel moi liloba pona ko subse émission pe numéro contact nous toujours liloba ezali babondela pona biso o eza ba témoignage monde molili ekolingate base la kaka troisième partie na habité troisième partie il y a première visitation mais ba oye ba secret mingi o ba mona na mokili peut-être ba ba signification na route de kolobela makambo belé moni lelo na moni ba musicien belé ba la ta Vexas ba mso ba ta Vexas c'est ça nango tenio que Vexas aza déesse ba tout so ba tali Vexas ezaka na dessin moko ya mwana mwasi moko na ba suke belé na mutu ba to ba bi Vexas ezaka na pentacle dessin wana teni wa benga Vexas to afficher ngo plus tard to lobela ngo batu ba yebi makambu ba yebi ka ezable mais na miso molimo ba yebi signification na ngote et puis mon peuple périt faute de connaissance ba mi tout ke belé to tambola ka Mercedes to lobela si ba sim nango eza pentacle sino ba tchaka wana la Mercedes c'est tout un pentacle to lobela si Mercedes marambeze belé numéro nanga po benanga pour la prière prophétie eza plus 243 97 76 24 404 base la donc plus 243 97 76 24 404 et ça dans WhatsApp au benga 100% na yambaka ata 1 heure 2 heures te ngana boya iloko wana secrétaire te dans yambaka pour la bosuki ici moi liloba nino roloba par rapport ya bobini ya lité ya kanda lelo oyo nzamba sali grâce à bimi okoyisa bango nini pona bubuli yondela na Jekoko Mumunda. Vraiment merci beaucoup na koyebisa nanu bango merci pona papa Bouboule merci beaucoup oyo sali otalisi qui est vraiment osa muta compassion mutamawa merci beaucoup au moins moi na peso asali mabe ba ba ko za mwana na moi gogo donc ngana mona ki akoja ki petit na ye avant non na parquet nga pona nga ton bakangiye na yeba ka obimana ye abimane wale zaka moi corruption moi petit vanda po mo ka loba kango aza petit na limbisi na ngai donc merci pour le akende makala bon makala eza punition eza na moi gogo atinda ki abi bon kende vanda kuna 2 jours 3 jours lelo yolité ya kanda za déjà abimi déjà za libre donc eza déjà signe moko ya bien donc biso ba congolais s'il y a problème to traiter biso to ba bantu so problème ezali to kenda mba on na l'état te to traiter entre biso d'alimiable to yokani mais so to yokani te nde ça va ke to kena na l'état mais biso to traiter makamunde na kati ya mesa to ba bantu donc merci beaucoup makambo ko samba tout ya ba bloka ba mindele donc biso to so la kato yoka to le fufu et sili donc l'été so ke ndako bomango betanga masese to suka kana ko solo le à moins que ceux qui ont un groupe moral criminel, là tu peux informer l'État n'est qu'au Kangaye, mais fin de fin, ceux qui ont ayebi qui a sali mabe, mais s'il y a un problème tout est à l'amiable, papa Bouboule n'a pas sur merci, honorable Jekoko, vraiment c'est un homme de passion, un homme de cœur, donc je peux dire compatisant, Azam Mutumo on a séparé penza makasi, abunda kapenza mingi. Jekoko azana don moi badusu ba botama na don ko sunga don ko yokela batumawa to mona ba Eva sala na kingabwa et puis natala image moko neka kende ko kutana papa Bouboule ba kenda tina ndako na ye ba sololi natala ki ba image wana et puis oh ba lobaki yango c'est réalisé ndeko na biso lité ya kanda za déjà libanda merci Pendra Nzamba Pambola na ba Congolais vivez les Congolais vivez l'Afrique donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de notre mission hein. Na baki 100% témoignage, na kata 100% témoignage donc makambo bien zali. To mona awa ba religion nyonso koleka. Ezaka teke non te. Esengi ke muta catholique to vandi suyo. Biso kana kitu. Esengi yo kimbangiste bana papa Simon kimbangu to vandi so awa. O bana ya monseigneur to vandi soir. O bana cardinal catholique ba maman nyonso ba papa pe ba ndeko nyonso église catholique église
o ba lo bakango maison mère to vendre ça awa to kena ba église ba maikari ba église tout to vendre ça so to vendre ezate to mekamate ezali kamba ko mekamate o to mekama ba force oye ko vendre to stunio religion na yo ezaka ndenge nini na religion na yo emarchaka ndenge nini et non oye batunyo mamba religion e na butu mo mekano te makamba ko mekana o ezate ha o eza makambo ya religion ezate ke makamba to mekana force non. Donc je vous en prie vraiment eza émission oyo to zui penda na bimisi moi et na bimisi idée na concept wana to mekamo mkepe ko sola pour ba religion parce que lelo oyo batebele ba komo banga ba religion oka ozalaka na kati ya libota mutu moko azalaka mutu ya kimbangiste mwana papa Simon Kimbangu bobangeli o mutu bwazaka mutu église liloba bobangeli o mutu bwazaka mutu ya bima bozo bange mutu peva long surtout ce ka balobi maikari eye balobi ozaka réelien o te wana bato bakisi il faut to yeba bakisi na bango zaka nini na kati wana ba condition donc nga naza mieux place ko tunaka surtout ba condition même mutu mekanga te donc na lobby mutu mekanga te eza juste plateau na plateau tozo solo la makambo ba religion ya mutu na mutu pas question de mo mekano to mekana te to kene l'émission bien bo pitanga maboko et puis ba maman nyoso o ba lingakanga na ba o ba linganga te ba papa ba yaya ba leki nyoso bo tanga na mabonde parce que eza donc émission ya sika bo pesango chance na sali la bino ba émission belé oyo bo sepela pe esala ke bo sepela nanga bondi manga ti lelo na kota na kata bandako na bino eza par rapport bino monde ba po pesa une autorisation et alors to yamba émission oyo ya 100% témoignage na motema ya kofongama et ça biso bien. Merci beaucoup à toi Claudine Ngando Ngando ba Claudie derrière la caméra mon réalisateur babi montomo ke kasi bongo ebele wana pendako bota Fani Katale bota no sono parce que wana makila yanga. Voilà, merci beaucoup na maman Adolo Nyanga Badolo, maman Brigitte Nkongo motema papa Winnie Congo, maman chérie héros de l'ombre, ou en quatre États-Unis. Et pourquoi pas à ma petite sœur chérie Charmy la charmante, des gros bisous à toi. Et pourquoi pas aussi à papa José Malolo à José mon vieux. Mon vieux ou bien merci beaucoup pour nos conseils, merci beaucoup na bande kono so balinganga na ba oboninganga te ngam tellement bakasi et surtout à ma maman chérie maman Abimisa Fani Katale Tumbaka Bani chez Sara babi merci beaucoup paix à son âme na grand-père nanga o akufa babi moko Maurice Roger Kabanishi paix à son âme na Roger Kabanishi koko oyanga donc nzambe moko ayebaki ntango ayebiki abotolinga oyo azalaki motuya mpo nanga apesinga bamama apesinga bapapa apesinga libota mosusu oyo esaka lelo Fani Katale azala. Merci beaucoup, là je vous dis bisous et je vous dis bye. Katale News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fani Katale News TV, wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fani Katale News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé réalité plus. Ba émission eza tellement ebele. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fani Katale News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre. Bagag, un grand merci na ba nyonso bolinga kanga babi Fani Katale ya fille chochocho ndembo kananga bo s'abonner et puis partager beaucoup ta ba information nyonso politique musique bo s'abonner massivement na kati ya Fani Katale ya News TV. Information OESA basée na kati ya République démocratique du Congo et surtout na kati ya monde entier. Fani Katale ya fille chochocho ezaka ndembo kananga bo s'abonner massivement.